Bika twakubikeno moko twavana lwengi simya tata mwanda velela kya mbote munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendile kutovwana seketo tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wasi yo ntwadi yo ngitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tuka kwa yele mvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo tozali na mokolo na yenga oyo biso nyonso toyebi ete na mibeko ne ya zomi oyo tata Nzambe apesa ete mokolo ya sambo topesa yango mobimba na yango epai na ye na kosenga na kati na mabondeli mpe kosanzola na ye na kati na banzembo. Ezali recommandation ya tata Nzambe oyo nyonso abengami mokristo tolandi nzela ya Nkolo Yesu mpe tomona ye tata Simon Kimbangu. Mokolo na lelo tokobosanaka yango te. Oyo na lingomba ya Tata Molimo Mosantu esika ekei na mokili mobimba. Bato na bato tokozalaka na ngonga na biso oyo esengeli ete ngonga wana soki ekoki toya koyangana. Emonani awa na kati na Yelusalemi na Nkamba na mokolo na lelo. Tolandi mateyi na biso oyo euti na kati na mabondeli, na kati na banzembo mpe e oyo etangameli biso na kati na Bible. Oyo ezali komonana ete mokolo na lelo tozali na date ya le 26 avril l'an 2006, biso nyonso makanisi na biso na mokolo na lobi ya le 27 avril na 1959, elonga ya Mama Mwilu. Mama Mwilu oyo asimbaki makasi likambo ya Tata Molimo Mosantu, oyo lelo ekomi ya lobiko, surtout na yo poso yindo mpe na mokili mobimba. Liloba Tata Simon Kimbangu ete ye ayeli mpo na mokili mobimba, aponi mpe ekolo te, ekolo nyonso. Solo mpo na moto mwindu, ndenge tozalaki na mpasi, mpasi wana eyelaki biso na ntina mosusu te, ndenge batata bateyi biso ete moto ya yambo oyo akelamaki ezalaki nde Adam, nsima nde mama Eve. Basalaki mbeba, na mbeba wana basalaki, basengaki bolimisi te. Na ntina na kozanga kosenga bolimisi yango nde mpasi eyaki. Toyebi ndenge batata bateyaki biso na ntina na bosengi bolimisi ya tata Adam na mama Eve, oyo lisumu wana esengelaki ngai na yo tokoka kosenga bolimisi po ete tokoka kozonga esika na biso ya yambo. Ngai na yo nani, surtout yo obengi, obengami, oyo ondimeli Tata Simon Kimbangu, mokumba wana nde epesemelaki biso. Toyebi ndenge nini elekaki emanso wana. Batata balobi na biso ete toluka nanu bokonzi oyo ezali ya likolo, bongo nde ya se ekopesamela biso. Koloba ete tomipesa nanu na likambo oyo etali ya Tata Nzambe. Soki tososoli ete Nzambe azali, ye moto akeli biso, esengeli kotosa mibeko na ye. Na ntango wana nde tozwi kimia na banzoto na biso mpe na milimo na biso, mpe manso oyo tozali kozala nango posa nde tokozwa yango. Yango likambo oyo esangisi biso awa, ndenge tozongeli ete tozali kokanisa sika elonga ya Mama Mwilu na 1959. Liloba na ye ete nazala pene epai ya Papa Simon Kimbangu, nasenga po ete mingi makambo bozoyokela yango mpasi, soki nakomi pene na ye, nakoyebisa ye, ye akoyokela bino mawa mpe akolimbisa bino makambo mosusu bozomonela mpasi, mpasi wana ekosila. Totali na mboka na biso yambo oyo likambo tomonanaki mpasi kokangama batata banda 1921. Na 1959 wana mama alobaki likambo yango yambo atika biso na le 27 avril, eke na le 24 décembre bosomi ya lingomba emonani, ete tosambela na biso ndenge baninga nyonso bakosambelaka. Kasi yambo bacolon bapesa biso liberté wana, likambo ezalaki: eske Okomipesa na makambo mosusu te, kaka mabondeli. Emonanaki ete omipesa na likambo mosusu te, kaka mabondeli. Mabondeli yango nde epesaka kimia. Ya mibale, bosomi ya mboka na biso na le 30 juin 1960. Koloba ete maloba ya mama Mwilu ekokanaki na nini? Bonsomi ya mboka ezwamaki na mabondeli. Yango baza kotinda biso ete tozala makasi na mabondeli, tomipesa mingi na misala ya Tata Molimo Mosantu, koloba ete ya lingomba ndenge bazali kosengela biso. Soki tomipesi na makambo mibale wana, Tata Nzambe nde akoyokela biso mawa. Oyo ozo kosenga yo mutu ya yambo nde bakopesa kimia, nde nsima nde na bato mosusu. Esika wana Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana alobaki ete soki tozali kosenga ete tozwa eyano oyo ya malamu te, oyo epesi biso kimia te, elakisi ete bosengi na miso ya Tata Nzambe to na Nkolo Yesu na Tata Molimo Mosantu ya mabe ekokani te. Kasi aye kobakisa ete nanu mokili esengaki te, na mawa na ye nde atindaki mwana na ye Nkolo Yesu. Nkolo Yesu oyo alobi ete Molimo Mosantu akoya, oyo akopesa bino kimia. Molimo Mosantu, likambo oyo nga na yo tofandeli nde awa, esengeli nde totosa ndenge Tata Molimo Mosantu azali kotinda biso. Likambo ya makasi ya monene, botosi. Botosi. Na ntango totosi oyo Tata Mokonzi ya bule, Tata Simon Kimbangu Kiangani lelo azali kosenga biso, ye alobi ete maye oyo azali kotinda biso euti epai ya batata. Azali kolanda maye batata batikelaki ye, ndenge batata babandaki koloba ete bango balandaki maye Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu atikelaki bango, ndenge ye moko mpe Mama Mwilu abandaki koloba likambo nyonso akosenga epai ya Papa Simon Kimbangu, ndenge mpe ye moko Papa Simon Kimbangu abandaki koloba ete manso akosala akosenga nanu epai ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu alobi ete oyo Tata akotinda ye, yango nde akosala. Yango tozala bana botosi na lelo oyo makambo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso. Koloba ete na ebandeli ya mosala ezalaki mpasi. Na mpasi wana bakolon batunaki Papa Simon Kimbangu, okokoka? Papa Simon Kimbangu lokola ayebaki te Nkolo Yesu azali, alobi ete bobangi ezali te, nakokoka pamba te Nkolo Yesu azali. Ndenge Nkolo Yesu alobaka na Papa Simon Kimbangu na le 6 avril wana 1921, ntango alamusaki Mama Kiantondo akei, Mama Kiantondo amonaki likambo moko étrange na nzoto. Ndenge nini kaka na liloba nakoka kobika? Oyo likambo na Simon Kimbangu. Bozongi na ye, nakotuna ye pwana nini akangelaki nga kanda boye, nasalaki ye nini? Nkolo Yesu na nzela nsonaki ye nzwa ye kobimisa Papa Simon Kimbangu, koloba ete mutu oyo obikisi azali kozela yo, kasi bobangi ezali te, pamba te ngai nakotika yo te, nakozala na yo ntango nyonso. Yango mpe biso ndenge wana toyebaka ete bamvwala misato bayazali, Mama Mwilu azali, Papa Simon Kimbangu azali, lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali. Bobangi ekozala te, pamba te toza na bango ntango nyonso. Kasi na maloba misato, bolingo, mibeko mpe misala, soki tolandi bango ndenge wana, tokozwa nde kimia na banzoto na biso mpe na milimo na biso. Mpe Papa Simon Kimbangu na 1921 wana balobi na ye ke mosala solo tomoni ye ke oyo ozwi ezali euti pa ya Tata Nzambe. Pamba te soki ya Tata Nzambe te nde makambo nyonso oza kosala nde ekoki komonana te. Kasi oza na mbongo te, ndenge nini okosala mpo na kotonga lingomba na yo, mpo na koyamba bato nyonso oyo babanda koya mpo ete obikisa bango, osalisa bango? Bato wana bakolia, bakolala, okosala ndenge nini? Eyano ya Papa Simon Kimbangu na 1921 wana ete oyo bandimeli ngai, bango nde bakotonga lingomba, bango nde bakolesa bato oyo babanda koyela ngai na kati na Yerusalemi. Ntina wana yango toza komona, toza kokamwa, bikateli ndenge nini, bikateli ebele boye eza koyela kati na lingomba, surtout na botongi Yerusalemi. Ezali nde bilaka, bilaka. Mpe Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani aye koloba ete manso oyo Tata Nzambe alakaki na mboka oyo ya Yelusalemi na Nkolo Yesu mpe na Papa Simon Kimbangu, manso wana il faut ekokana. Kokokana na yango, yango ayaki koloba likambo nyonso na ntango na yango, konso diambu ye ntango wani. Makambo nyonso ekoya mbala moko te, likambo na likambo na ngonga na yango. Koloba te mpe bato bakosopana na Yelusalemi, moto nyonso aya koluka lobiko. Makambo nyonso wana ekomama, eyebani ngonga na yango, soki ekoki ekosalama mpe ekomonana. Yango tokoki kokamwa te lelo oyo ndenge Yelusalemi ba decision ya ndenge na ndenge ezali kozwama, ndenge bato babandi kotonda na kati na Yelusalemi, mpo esi elobama. Soki emonani te, wana elakisi ete eza likambo ekuti mpa Tata Nzambe te. Me awa ezali komonana, koloba te eke makambo nyonso wana ya bilaka Tata Nzambe esi abongisa yango, yango nde ezali kokokana. Tozala bana ya botosi ndenge baza kotinda biso na botongi Yelusalemi. Tolandi bikateli ya ndenge na ndenge ntango azali kosenga biso, bateyi biso ete tozala na koyima te na mokolo wana. Soki apesi yo, pesa yango. Tokomonaka ke mabikateli mosusu ya intervention ekozalaka mosusu mpe oyo bakokatelaka biso, bapesaka biso ngonga molai. Nyonso wana eza na ntina. Tata Nzambe ayebaka mpo na nini akosalelaka ndenge wana, surtout na kati na Yelusalemi, na kati na lingomba ya Tata Molimo Santu. Tolandi bikateli ya ndenge na ndenge, ndenge basengi biso, ezala na bachorale, ezala na bamouvement, ndenge tolobeli yango. Tata Nzambe soki asengi yo na ntango wana, apesi yo, pesa. Ezali na ntina. Ye moko azali koyeba ndenge nini azali kopesela biso e ndenge nini azali kosengela biso. Oyo batangeli biso na Papa de la Ville, ndenge bakateli biso, biso batambolisi totosa. E ndenge mpe ezali ete bikateli wana, biso batambolisi, ndenge bakateli biso, ezali te ke totia yango na compte ya tinsani na biso ya le 8 juillet. Ya le 8 juillet ezali mosusu. Ekateli spécial oyo babengi bakateli biso na biso batambolisi wana mpe ezali mosusu. Totosa oyo esengamaki na bandeko na biso basurveillant, intervention spéciale wana rapide na chorale Yelusalemi. Tobosana te, ngonga na biso esi esili, mikolo esi esili. Malamu tosala baversement ndenge basengelaki biso. Mpe Papa asengaki na Congo Brazzaville mobimba na mondimi nyonso, esengamaki 20 dollars mpo na misala oyo ezosalama na Congo Brazza. Malamu mpe kuna na Congo Brazza bozali kolanda biso, bobosana te likambo wana. Bino moko bozali komona misala nini eza kosalama kuna na Congo Brazza. Yo mwana tata Simon Kimbangu na Congo Brazza, tango yango oyo soki Nzambe asalisi yo, basengaki 20 dollars, soki oza na yango plus okoki kopesa. Na mokolo na lelo, Papa asengi lisusu na bandeko na biso ya Grand Bandundu na ntina ya misala ya ndako na biso eza kosalama. Emonani mpenza ya solo bolingo na Grand Bandundu ya solo emonani. Ndako ezali kolalisa bapaya ndenge na ndenge. Nanu esili kutu te, kasi ekoki ekomi kolulama na mutu nyonso oyo azokende kolala kuna, ezala mutu ya lingomba, surtout bapaya. Yango toyebi eke ntinsani na biso oyo tokataki na le 29 mai, kasi tata Bule amoni ete mikolo oyo bapaya bazali koya ebele mpe ndako wana elingami mingi na bapaya. Yango demande spéciale mosusu na biso na Grand Bandundu, 20 dollars na biso ba mikolo, ezala mondimi ozala sympathisant, 20 dollars. Soki omoni ete ah, ngai nasepelisa tata Molimo Santu, opesi na yo mpe plus, mabe ezali te. Na bana mike 10 dollars. Limite ezali na biso na le 15 juin, biso Grand Bandundu tosala bolingo wana po ndako ya Grand Bandundu ebengami pakebo mpo na nini na kitoko na yango. Yango toza komona pe biso na kati na lingomba mingi tolingi pe kolanda lokolo ya Grand Bandundu. Mpo na nini Grand Bandundu bolakisi exemple ya monene yango esika wana, demande spéciale wana pe banda lelo mpo na Grand Bandundu biso ba mikolo 20 dollars, bana mike 10 dollars. Soki toke nango suka ti na le 15 juin ekozala malamu. Le 29 mai wana pe ntinsani na biso ndenge tosalaka Grand Bandundu ezali kaka nyonso wana bikateli eza kosengama ndenge papa mokonzi ya bule ye moko alobelaki yango ete kowelela retard ya 10 ans. Tolandaki na mardi ndenge papa alobaki retard ya 10 ans ezali récupéré, ezali récupéré, kasi misala ya mingi ezali lisusu. Oyo obengami mondimi ya tata Simon Kimbangu, oza mosika, oza komona maye mazali koleka na Yelusalemi, oza mosika, ozali koyoka maye mazali koleka na Yelusalemi. Et surtout biso tozali awa koloba ete makambo nyonso oyo batata baloba ezali kokende malembe malembe kokokana. Koloba ete tata Molimo Santu alingi kokomisa biso na mokili oyo ezali ya sika. Biso bato tososoli deja, tozwa retard te, tozala bana botosi ndenge pe mokolo na lelo na mokili mobimba titani na biso ya batata na bamama ezali. na mokili mobimba. Tozala bana botosi surtout ndenge baza kotinda biso. Papa Mfuma Mbanza tango nionso makambo mibale abandaki koloba. Misu na biso na Yelusalemi. Oyo tokoyaka na Yelusalemi. Tofandi na Yelusalemi. Bozongi na biso, sango nini okomema ya Yelusalemi? Papa Mfuma Mbanza reponse na ye na Yelusalemi mabondeli mpo na kopesa kimia na mokili mobimba mpe misala. Misala yango oyo ezali komonana na botongi Yelusalemi mpe botongi lingomba esika ezali. Donc koloba ete makambo misato batata oyo batikelaki biso soki tolandi yango nde kimia ekoya na kati na mokili, kimia ekoya na kati na lingomba mpe biso banso ngai na yo tozwi kimia. Tozalaka kokangama na makambo nyonso misato, bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku muswi lusia musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.